Kata zoba, donc Jael esi bakati ye, babengani ye, aluka bino, babengani ye ti ngambo nabengani bo basala na victime. Alain Mapapu tout à l'heure otona oya bango babengani Alain Mapapu alati akozala wana ala yango nalobi Fally lokola ye milobaki ape ya Mapapu Jael ata bango babengani yo, yo okende te, ozalaka wana ke bato wana bakozongela sikoyo Fally. Sikoyo terrain, sikoyo toyi tomona sikoyo deuxième épisode ya scénario ya Jael Show contre Edi Badiata, contre Papu, contre Nana Boduga. Eza sikoyo mabe po alobi kasa Jael Show ye moko attaquer Fally, attaquer Papu, attaquer soki wana ye ye azokanisa ntango abando finga Edi Badiata to Nana Boduga, ntango mofingi Fally F victime to Fally Pupa akomi na posa akabwana na Jael, akabwana na bato oyo nyonso bafingaka, mpo bato wana motu bazoboma baévénement na ye mpe bazoboma baactualité na ye. C'est-à-dire bato wana, imagine Fally asobeta concert manike na Jael so bakomofingana, kasi bato na bango na mafinga te, po balinga mafinga kongo, balinga nelo bamama buzoba ndeti yoko moto akomaya koloba moto batalaki ye. Kongo balingaka buzoba. Impact ya kofingela ya Jael sans kombo ya Fally eza eloko te. Esimba te. Impact ya kofinga ya Muzeki Ndingu sans kombo ya Ferre eza eloko te. Tosola mpena vrai, yo nayeti bango nde baka na Jael, oyebisi eke bapekisi kofinga indirectement. Olingi olakisake soki kofinga bato, nofinga bango mais sans kombo e Fally. Na liboso tana omona Jael toki mingi solo ofinga kotaka kombo ya Ferre, bandoki bazolinga baboma Ferre, afingi mutu bakokaka Papu te, papa aleki bana musique, apa afingi nango sele yo. Donc kombo ya Fally na Ferre esani ezokota na kati ya mafinga na bango, yango mpe ezopesa yango kilo. Bato ya Ferre babi te, bafingi ya Ferre mingi, atotika yango te, toza kaka boye, elengi nango yango. Décision oyo Namela nao mai po bato balinga komela mai te. L'eau, c'est la vie. Tomela utu mingi mai, masanga mabe. Souvenir décision oyo na F victime baaccepte yango. Décision oyo FG bato bababe bango momona mpe komi nango neti nde bakipa mama Papu na bango me bata sikoyo bagolo babi jamais. Tofingana. La guerre est commencée, la guerre, la guerre sera longue et populaire. Tobandaki yango déjà. Ndeni yo oza na voice nanga ya 50 mafinga ya mama na nga, nga na finga moko akoyeba bango te, totiki te, zela wana zongisa 49 tapa musique ekufeli. Tala station tokomi nango na musique. So tozongi ba 7 ans, 8 ans passé, Fally aki na bato te, même pas porte parole. Ntango kaka trainani oyo akondaka pa Ferre wana longwe, Fally atikaka makambo ne ye moko. Fally makambo ne ekomi mpenaki abeti musique ne, moto aya koloba ngo aza te yango sa bato oyo. Fally aki bien anosa carrière ne kitoko, et puis kembaki carrière ya Fally ya bato oyo na sa bato oyo ya Fally ezalaki plus mieux. Nde azalaki ne moko. Azalaki ye moko, azalaki trop à l'aise. Kaka yango moto oloba babiro na bato te, presse bato abe foluka motu moko bademakaka bango osilo te, ezalaki nango mpe na vision nete. Po soki otali démarche ya Fally ebandeli, azalaki oyo te. Lelo otokolobaka Fally ayebi bango te, mais c'est du mensonge. Fally ayebi bango. Lokesa Fally mpo bamema na poto, fo Fally ayeba. Ata Tuleka oyo moto amema na poto nde bango balobaka, mais fo Fally ayeba na Tule te. Tokoke plus loin mpo toloba koyemba résultat bango oyo biso bapesa ye mpe monopole wana, bango bapesa ye monopole. Ye koma lowa neti ye fingaka mpena ya bamama. Finga ya bamama te. Donc mutu moko boye ye, donc caricature ne eza ayebi ofinga ya bamama, n'importe quoi. Sikoyo lelo boassume. Moi, je pense que bawarrior, il faut baassume. Naya Boduka na ndenge mabe te. Lelo nde bokozwa idée ke o toza na baconcert, concert ya monene lokola sala 40 000 place, bolongola actualité na 2 jours kaka. Elelo nde bokobabi te, toza na baactualité, tobeta na makambo na biso kara. Actualité ezala, mais mafinga mpe lokola bakomisa yango ezala kaka, ezala kaka beta tondisa biso, etali biso te, parce que bino mo bokomisi biso na terrain o. Donc je pense que décision oyo bato a Fally bazwi, soki mpe bafere bokese nyonso bazwi yango, omona bato wana nde tolobaka baoretourne sikoyo contre bango. Nayebi seki oke plus bapekisi bamafinga oyo, komona ke bato baoretourne sikoyo contre Fally. Yango déjà premier moto abimi Jael. Po Jael ntango akofinga, ntango akoloba makambo na Boduka, yeba tiake so ofingi na Boduka, ofingi Edi Badiata, parce que ngai na bo so ofingi ngo, ofingi mwasi nanga, so ofingi mwasi nango, ofinga. Logique. Et puis moto afingi mwasi to, je pense que bokosola su te. Ndeni moto afinga mobali oyo nde bokosola ebeleka de elakisi ke Jael alongwe da warrior, akomi le robot. Omoni balama Papu esalama, Fally alinga ye. Nayebi yango te. Yango nde esalami, Boduka azwa ye. Omoni bavideo basala bomi. Alors soki Nana Boduka lokola bakolaki na ye, moto ayebi, ayebi ke eza donne depuis bomwana, assume. Sikoyo ekomi tour afinga ye. Ozomona ndenge ezalaka. Donc Nzambe a juste. Sikoyo afinga ye, afinga ye. Et puis ye mafinga nde azongisa bêtise te pa yoka elengi. Oyoka sikoyo ya Nana Boduga ezalaka. Ndenge ezala. Po biso mpe tozonga kaka to analyse. Nana oyoki na bafinga ye. Voilà. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère que enseignants de vous êtes tellement nombreux. Ya kolanda émission na bino bolingaka mingi. Donc on est sur www.idéologie TV. David Yembe, masolo ya balabala comme d'hab. Toza bongo na Messi Lubanzadio, analyste motema mabe. Ouais, David Messi. Ouais, beauté de David Wembe. Masola balabala, donc masola balabala toujours à communion na ba mélomane, na ba na bato bakomaka komaka, na bato bafingaka biso, na bato mpe baencourageaka biso. C'est c'est. Merci beaucoup. Eloko tosenga bango kaka merci. Biso tosalaka boulot et puis tozo milieu du village, bato bakocontinue kosala biso confiance. Donc mpona ko nazala mwa vite fait, po lelo nayebi ke bato babenga mpe partout dans le monde. Zikilako mputu kakwizako. Zikilako mputu. Fwaku mputu kakwizako 001 appartient. Mandela. Mon frère, donc mwana mama Mangela, en tout cas napesi yo ba big up na États-Unis d'Amérique. Et puis nakomona Garvani Ndongala, ah, Garvani Ndongala, président bachangeur na sanateur na Palanka. Garvani Ndongala, en tout cas merci beaucoup na geste, mon frère. Boye nde ezalaka, nasepelaki to. Et puis Jonathan Kuzu, mobali ya Rachel Lukemba, bolingo chance. Jonathan Kuzu, masala nga ya Vwandu ya kala. Et puis nakomona mpe nanga Mandela Weston. Donc à bientôt, toyani awa ya Ndela, napesi yo mbote et puis napesi yo ba bon séjour na Paris. Vwandu ya mboka, kombo na ye Paulo dos Santos Guerrier tata, l'homme solution, ya lukaka ya pesaka basolution déjà. Donc bimaka à l'extérieur du pays est égal à Paulo dos Santos. Donc trois personnes da bakote wana. Et puis nayebi ke lelo ya boire, ya manger, tolobaka bosolo et puis toza verdict comme d'hab. Donc je pense que baréalité nyonso ezoleka, bato bayebi deyake. So biso toye seke toza mpena au milieu du village ya solo. Monsieur Lubanzadio, na ndenge ya analyse na motema mabe, aloba mpa na bango il y a professionnalisme et l'organisation. Donc tous les deux blocs wana batambolaka nango. Soki na minute oyo, comme si tozomona organisation ezozala te, professionnalisme ezozala te, mafinga nde ekomi kozwa place trop entre bango na bango et non ke na bamusicien. Ekomi nde entre bango na bango. Tomoni Edi Badiata asali annonce moko boye mpona bamakambo wana ezala susu te, mais bato bakomi koboya yango. Monsieur Lubanzadio, qu'est-ce qui se passe na F Victime to pa Fally Ipupa na bureau na ye? Bon, je pense qu'une émission passée nalabi, nalobaki ke Fally soki aza na baregret ebele, eza na baregret, parmi baregret na ye ya vie eza baregret oyo mokolo amemaki baGel Show, bamanike, bato wana nyonso, tout ce monde là me bango na poto. Wana regret Fally? Ouais, parce que lelo eza eloko oyo ekoti ye na bêtise trop. Moi je pense que bato oyo bavandaki na yo, baréunion, basalaka baréunion mpo bandima bamema bato wana oyo tolobaka soi disant bato ya bainternet, bato ya bambanga. Lelo nde tolobaka so obwaki soyi likolo, ezongela yo. Je pense que lelo semence oyo Fally asalaki, toloba yango bongo, ya komema bato wana, lelo bafruit nango yango oyo. Moi je pense que lelo Fally aza na baactualité ebele. Fally aza na calendrier mpe aza na badate ebele, mais Fally auti kokende États-Unis awa, azali tozala na États-Unis awa. Des événements moko. Ya bien, place bainvitaki ye, place ya bato ya bien. Et puis alobaki même message moko na Est, j'ai beaucoup aimé, mpona bandeko na biso bazokufa na Est, mais eleki kaka boye. Na bawawa bango babeti mpe lisolo nango te, bayebi mpe te ke Fally aza na États-Unis. Okomona sikoyo Jael Show aye, abandi kofinga bato. Et puis okomona ke sikoyo tokomi sikoyo na Yorobo volume 2, kombo na ye Jael Show. Ah. Deuxième épisode. Ah. Tika mpena naloba makambo nanga, sanga confiance. Loba makambo nango. Nana Boduga abi Jael nalembi chantage. En fait likambo moko ekomaka so basali bo Nana Boduga na boyebi badiata, Nana Boduga na yebi badiata. Nana Boduga abi Jael lobaka oyo okolo okoloba likolo mpe ekweya te. Ozomona terrain tokomi nango, touti koleka daa na scénario moko ya Yorobo awa, ozwi bato presque 2 semaines déjà. Fally ana 2 mois, atika na 2 mois na baconcert na ye. Donc ne Jael akobanda kofinga lelo, nanga bando finga na Boduga lelo, ezwa biso 2 semaines na masolo ya lokuta na ya solo nyonso akokota yango na kati. C'est-à-dire nga na toloba nano émission elekaki nini, David, bato bayolia na mafinga, bato impact ya kofingela ya Jael sans kombo Fally eza eloko te. Esimba te. Impact ya kofinga ya Muzeki Ndingu sans kombo Ferre eza eloko te. Tosola mpena vrai. Yo nati bango nde baka na Jael, oyebi seke bapekisi kofinga indirectement. Bolingo na seke soki ofinga bato nofinga bango mais sans kombo Fally. Na liboso to namona Jael to kindingu solo finga kotaka kombo Ferre. Bandoki bazolinga baboma Ferre afingi mutu. Eh, bakokaka papu te, papa aleki bango na musique, apa afingi nango sele yo. Donc kombo ya Fally na zeke esani ezokota na kati ya mafinga na bango, yango mpe ezopesa yango kilo. Donc je pense que décision oyo bato ya Fally bazwi, soki mpe baFerre bokese nyonso bazwi yango, omona bato wana nde tolobaka baoretourne sikoyo contre bango. Nayebi seki oke plus bapekisi bamafinga oyo, komona ke bato baoretourne sikoyo contre Fally. Yango déjà premier moto abimi Jael. Po Jael ntango akofinga, ntango akoloba makambo na Boduga, yeba tiake so ofingi na Boduga, ofingi Edi Badiata. Parce que ngai na boso ofingi ngo, ofingi mwasi nanga, so ofingi mwasi nanga, ofinga. Logique. Et puis moto afingi mwasi oyo, je pense que bokosola su te. Ndeni moto afinga mobali oyo nde bokosola ebeleka de elakisi ke Jael alongwe da warrior, akomi yorobo. Omoni alama papu. Omoni makambo Nana Boduka ye koloba ezali nde balobaka soki mwana mwana soso avimbi na nzungu sele nani. Mama ye aza na se. Edi Badiata, makambo alobaki eza kaka monoko Edi Badiata, me maloba maloba Fally. Oyo mpe Nana Boduka ye koloba eza kaka maloba ya Nana, monoko ya Nana Boduka, maloba ya Edi Badiata. Ozolanda bien? C'est-à-dire makambo Badiata alobaki eza monoko ya Badiata, me maloba ya Fally. Makambo oyo ye Nana Boduka ye koloba sikoyo ke Jael soki osala mpe likolo ekweya te, déjà bakomi bavictime nango. Donc eza maloba ya Edi Badiata, me monoko ya Nana. Omwasi na mobali, je pense que basololaka. Ti mwasi akoloba bongo, soki aza na kora mobali na ye, bakosala keti texte, akoleka ye moko mpo akoloba ndenge wana, mpo bayebi ke Jael aza motema mokusa, olinga aloba. Je pense que bakomi na ta bakabwana na bato wana. Oza comprendre souci na bango, bamoni ndenge, ah, surtout Jael, mais insanité eleki trop, akomokisa Fally soni. Bagrande personnalité bango mpe obenga Fally, mais tala mwana oyo boye boye. Mais si. Mais forme zela, pardon. F victime to Fally Pupa akomi na posa akabwana na Jael. Akabwana na bato oyo nyonso bafingaka, mpo bato wana motu bazoboma baévénement na ye, mpe bazoboma baactualité na ye. C'est-à-dire bato wana, imagine fallait asobeta concert manike na Jael, so bakomofingana, kasi bato na bango na mafinga te, po balinga mafinga kongo, balinga nde loba buzoba. Ndeti yoko moto akomaya koloba moto batalaki ye, kongo balingaka buzoba, bango loba vérité mpona moda kuna. Jael bimisa biloko, bango bozela or baannonce ya concert, badate ya concert ezali. Donc moi je pense que bakomi na besoin badébarrasse na bango, mais mpasi nango ekomi déjà. Bon, koloba trop tard, c'est trop dire, mais mopepe oyo na va oyo ndenge ekomeli, ekoma mpasi. Donc ezali lokola bango bacomprendre ke bato bali babwakisa biso, po bacomprendre yango, baza bana mike te. Ofingaka ofali boni, bato ofinga so ofinga finga makambo sikoyo, yebisa efingeli ya Jael sa komba Fally, afinga Kofi sa komba kota fa totale te, totali oni. Bazoloba ni aloba bafamille na bango. Même fille wana Gérardine, soki azwi succès po azofingaka Kofi Olomide de Rambo, mais na compte ya Fally. Bavideo ezali, bango bazali na bebi badiata elasike mutu na biso. Sikoyo bango bali bakabwana bato ndenge wana, alors bango place mosusu ekomi ya botienga en danger. Déjà Jael ntango afingaka, yebi ke na support mpe bali babetanga mpasi moko nde waka bakoya kotelanga. Sikoyo botinga na mopepe, Fally abona ye, ofingi we, ofingi we, ofingi so, soki akangi so na obimiso onde bazalaka ndenge wana. Bakindingo wana bayebi ke soki akangisi nga Ferre, abenga barelation na obima. Sikoyo soki Ferre abona ye, yo wana ofinga nani? Yo bati babêtises wana basala, basala yango. Moi je pense que nde namoni lelo baarrêter petite wana mare ya tumba, bamakambo ya ndenge wana nde sikoyo faut gouvernement na bango bato soki ya sesaka makambo nde sikoyo faut bakota, po hémorragie oyo mpona kokata yango plus simplement etikali kaka leta asala mosala na ye. Batali oyo na TikTok ke ofingaka bana bato, ofingaka bato, bayebakangi yo na ekipe te, ozala moto afali, ozala moto afali, leta kangi yo, leta kangi yo nde okomona hémorragie ekodose. Pourquoi soki kote bokangi? Natalaki ndingo récemment, nayoki mawa, afingi Martin nani, papa na biso nani, Martin Fayulu, afingi Denis, afingi nani, Mike Kalambai, afingi bagazi mpo na nini? Et puis ntango azofinga, azofinga, azofinga héritier, mais wana bakokangi te, mpo bakotele, mpo aza na Ferre. En fait bango bazofinga yango, ozomona lelo soki otango Jael so acomprendre ke bali batikanga polele, parce que na poto wana bajael so batambola lokola babiso te, bana bacompte arande na bato ebele balukisaka bango, c'est-à-dire alega bamundelo, mais ana mwa protection ya 50 % mpo aza warrior. So mpe bakokange papu, Fally akobenga babimisi. Sikoyo boli botike ye moko, alors akose déchaîner. Yango nalobaki noke bato wana bakozongela sikoyo Fally. Sikoyo terrain, sikoyo totomona sikoyo deuxième épisode ya scénario ya Jael So contre Ebi Badiata, contre Papu, contre Nana Boduga. Eza sikoyo mabe po alobi. Jael So ye moko attaquer Fally, attaquer Papu, attaquer. Soki wana ye ye azokanisa ntango abando finga Ebi Badiata to Nana Boduga, ntango mofingi Fally. So ofingi na ofingi Eddy Badiata, ofingi Fally. Parce que Eddy Badiata aza proche ya Fally. Oui. Kokanisa te soki ofinga na Boduga na Fally boza, c'est impossible. Na lelo. Pour preuve Yorobo azali na problème na Eddy Badiata, suka nango batie libanda. Mais Eddy Badiata c'est Fally. C'est-à-dire aza place nyonso Fally azali. Ba décision nyonso mouvement ye azalaka pa Fally azozwa yango. Donc kokanisa te soki ofingi na Boduga nde olobi te na Papu okotela Papu yebake déjà nde bango balobaka kata zoba. Donc Jael esi bakati ye babengani ye. Aluka bino. Babengani ye ti. Babengani bo basala na victime. Alain Mapapu. Tout à l'heure otona oya bango. Babengani Alain mais papa alati akoza wana. Te ala te yango nalobi. Fally lokola ye biloko ya père Mapapu. Jael ata bango babengani yo yo okende te ozalaka wana. Ntango na wana moto soki makambo ya Gibson Mbiavanga. Ozalaka na star na biso ya Luanda. Luanda Gibson Mbiavanga. Ya Mbia na pesi mbote tina opesa pe Vianga Yannick Vianga. Ya Yannick Vianga. Vianga papa ba parisien. Ape na lifanto na ndenge ba mikili wana Yannick Vianga et puis omona sikoyo Espoir Kibambe, ah, tonton moko bien, ah, l'homme le plus propre, contrôler la ville, Espoir Kibambe, et puis mutu na ngai, le plus sûr de la ville, ah, Simon Arabe. Simon Arabe. Simon Arabe na peso mbote na yebi que ensemble. Et puis venanga Gilles Makaya le célèbre. Ah, Gilles Makaya mukolo cop. Restaurant le célèbre. Ah, le célèbre na peso bien. Donc voilà, donc je pense que bango faut ba yeba ke lokolo lonaki manga okobuka manga. Monsieur Bandiado, tozonga na mwa nsima moke, bato ya balabala ba comprendre mwa eloko moko. Nini epusa F victime to bato ya Fally to bureau ya Fally bapusa Jael Show pembeni na bango? Osi nota que Jael Show awutaka déjà epai ya Koffi Olomide. Mais ntango nayebisaki okende na musique, bato bazolongola so ba musicien te, bato bamwa olongo ekomi bato ya mafinga. Bakosala yo soki ozalaki awa oyaki pa te, to yo olongwe moninga ya remplace wana. So otali bango omona jeu na bango nyonso ekomi bongo, omonaka so kisi nzoka tolonga pa héritier Mura akoti wana. Donc en fait bango nyonso tu bakomi na posa bakende poto. Je pense que bato lokola ba Jael so baza baza bato baza ba vrai to fait auta pa héritier. Non, mais si kozala na bango vrai te. Ba musicien bango moko po bandima bato yango baza vrai te, baza pembeni. Yango nalingi nakende nango na cité place na question na réponse na question na yo, pardon. Vague wana ntango ekomi koya koya mafinga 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 kuna baza na bango abana na bango te, ekopesa lokola biso neti a koto tozopola. Au moins je pense que so tozongi ba 7 ans 8 ans passé, Fally na bato te, même pas porte parole. Ntango kaka trainani oyo akondaka pa Ferre wana longwe, Fally atikaka makambo ne ye moko. Fally makambo ne ekomi epelaki abeti miziki ne, moto aya koloba yango aza te yango sa bato oyo. Fally aki bien anosa carrière ne kitoko, et puis kembaki carrière ya Fally ya bato oyo na sa bato oyo ya Fally ezalaki plus mieux. Nde azalaki ne moko. Azalaki ye moko, azalaki trop à l'aise. Kaka yango moto oloba babiro na bato te, presse bato abe foluka motu moko badembakaka bango osilo te, ezalaki nango mpe na vision nete. Po soki otali démarche ya Fally ebandeli, azalaki oyo te lelo po tokolobaka Fally ayebi bango te, mais c'est du mensonge. Fally ayebi bango. Lokesa Fally mpo bamema na poto, fo Fally ayeba. Ata Sule Kauka moto amema na poto nde bango balobaka, mais fo Fally ayeba na Sule te. Plus loin mpo toloba yemba résultat bango. Voilà, donc totika baironie wana osala ayebi bango te. Ok, bato afele nyonso bayi bafingaka bato ntongo midi, mpo bafele ayebi bango bien. Asola na bango. Asola mpe na bango. Bato nyonso Fally oyo bafingaka pa Fally basolaka bien. Lokuta lukulu oti ozwa bato lokola bana mike, moto okoti na avion, bosukile visa, biso biso babino bapasseport te, bosaleli ye, bozweli ye visa, aye na aéroport ya Ndjili. Me namona manike otenga moto azweli biso visa, Sule Sula l'orchestre, Sula sala orchestre comme F victime. F victime e voyage ene Sula mokota na ebe. Est ce que ye manike oyebaka Sule? Soki Sula ozoyebisa po abi kozo défendre nani, Fally aotuna Fally moto wana nde tomemi so ya kora Fally. Donc elakisi ke botika kokosa bato. Bato bafingaka pa Kofi, Kofi ayebi bango bien. Babenganaka bato bafingaka pa Fally, Fally ayebi bango bien. Bato bafingaka pa Héritier, bango nyonso bayebi bango très bien. Plus bato oyo fi Héritier amemi na poto po afinga ye bato, so Héritier lobo ayebisa biso te nga nayebi bango te. Oyebi ye, oyebi mpe apesi très bien, bosololaka omo te nde bafinga kuna, ye ovandi kaka boye, balobaka na bango yango. Sikoyo mopepe yango ntango eye, yango ekomisi sikoyo na terrain oyo. Sikoyo na terrain oyo tokomeli eza mpasi po bato afele babi te, bafinga efele mingi, totika yango te, toza kaka boye. Elengi nango yango. Décision oyo. Namela nao mai po bato balinga komela mai te. L'eau, c'est la vie. Tomela utu mingi mingi mai, masanga mabe. Souvenez, décision oyo na F victime baaccepte yango. Décision oyo fg babawe bango momona te, komi nango neti nde bakipa mama papu na bango. Me bata sikoyo bagolo babi jamais. Tofingana. La guerre est commencée, la guerre sera longue et populaire. Tobandaki yango déjà. Ndeni yo oza na voice na ya 50 mafinga ya mama na nga, nga na finga moko, après bango te, totiki te, zela wana zongisa 49. Tapa musique ekufeli, tala station tokomi nango na musique. Tala. Mayindu le capable, coordinateur Ricardo Mayindu le capable na Paris, napesi yo mbote, napesi mbote na Roi Bilamba. Roi Bilamba. Masola balabala ezoya wana na Paris, donc abientôt tokozala wana, tosolasola Paris, esala bien. On comprend. Donc moi je pense que tala terrain toye kozwi, toye kokwela sikoyo nde tocité de yabo, ekomi très difficile mpona koarrêter hémorragie oyo. Pasi, parce que bino botiki baninga, bakotika te. Plus mafinga ekoya, eza nzoto oyo ekomisi Fally na makambo, mpo bafingamaki mingi nde bake korecruter ata pemi deja mafinga ndenge keya, aza mutu. Aluka mpe. Aluka tusu. Donc hémorragie nalobaki eza moto akoki kokata yango bi ekomi, surtout bato baza na bapoto, baza na oyo baza na poto, omoni moto ya mafinga bete sérieusement, oyo baza na Congo, na Kinshasa to na Congo. Bokangisa ye. Et puis l'État sikoyo face ya mosala na ye, parce que biso toleka a toloba, bato totalamaka mpe boso ofingaka bato, bongo bango baofinga bato nani? Monoko nini yango nde eza na monopole ke ye basala ye, ngai nde monoko ofingaka bato? Non, likolo mpe ekuwa te, mpe tokofingaka bato, mais non, quand même toza na baréserve, tosolola musique. Oyo Jael biso bapesa ye mpe monopole wana, bango bapesa ye monopole. Non, ye koma lowa neti ye. Fingaka mpena ya bamama. Finga ya bamama te. Donc mutu moko boye ye, donc caricature me eza ayebi ofinga ya bamama, n'importe quoi. Sikoyo lelo boassume, moi je pense que bawarrior, il faut baassume. Naya boduka na ndenge mabe te, lelo nde bokozwa idée ke o toza na baconcert, concert ya monene lokola sala 40 000 place, bolongola actualité na 2 jours kaka. Elelo nde bokobabi te, toza na baactualité, tobeta na makambo na biso kara. Actualité ezala, mais mafinga mpe lokola bakomisa yango, ezala kaka, ezala kaka beta tondisa biso, etali biso te, parce que bino mo bokomisi biso na terrain oyo. Po ngai namoni ke, mpo na ngai, na conscience na ngai nde nakanisaki, namoni ke eza kaka deux options: l'État kanga na poto, soki moya kokanga eza te, boluka bosala effort, oluki pai nini avandaka, bete sérieusement, koti hôpital 2 mois. To tozo assister na Bakosimba micro te. Tokoassister na haine te, mais trop c'est trop. Ekomi toza na bana, bana bamonaka. Nayebi ye mofi yango Jael yango alobi, mwana ya sœur na bango mo abengaki, ayebisi ye, nga kuna osouhaiter Fally alongola yo sali ndenge okoyo ofingaka bainsanité ndenge wana. Osio toza na famille, oza na baparent batalaka, oyebisaka bango nini? Oyebisaka papa no nini? Après oyebisaka mama no nini? Bandeko na yo bakambo wapi bokola? Non, donc so moto azangi soni, bozangi soni. So moto azangi bino soni, bozangi soni. Tosolola bongo ti. Moi je pense que oyo toloba, toyebi te, toloba mabe. So oyo ozangi nga soni, tozangi respect na ozangi yango carrément, mais boko ozangi soni te. Ndenge Jael azalaka na poto, azotrembelaka à l'aise. Non, non, po bato bayambaka ye wana, bato lobi bafinga bino. Ozokoba bon, tokomisa yango, tokomisa yango te lokola eza don na ye. Don mafinga ezalaka te. Bo ezalaka so tobotami, obeta, oza joueur, Nzambe apesi yo don, ozala musicien, don mafinga. Yango moto esala Fally alinga ye. Nayebi yango te. Yango moto esala Boduka azwa ye. Omona bavideo basala bomi. Soki nana Boduka lokola bakolaki na ye, moto ayebi, ayebiki eza don depuis bomwana, assume. Sikoyo ekomi tour afinga ye, ozomona ndenge ezalaka. Donc Nzambe ajuste. Sikoyo afinga ye, afinga ye, et puis ye mafinga nde azongisa bétise te, po yoka elengi. Oyoka sikoyo nana. Boduka ndenge ezala, po biso tozonga kaka to analyse. Nana oyebi na bafinga. Voilà, donc terrain moko eza mpe bise musique, bobebisi yango. Musique ezalaki na format oyo te. Biso tokoli mpe na musique, musique eberce jeunesse na biso. Tomonaki bajibe, bawera, bapapa oyo bakofi, ezalaki mpe na bambwakeli ya bacrete ya musique, mais oyo yango te, oyo ya korespect baene, ya kobanga bato te, neti moto oza ndoki, ozotambolaka na bilima te. Oyo tomona yango te, oyo te, oyo mundu omona mpena vie lokola Rambo, nde mwana mwa moke lokola Jala, ofinga na sanité. Ah, très à l'aise. Sikoyo biso toya babantu, eleka te, tozoyeba te soki tochange bikolo, nazokompara yango te. Alors décision nini tokozwa? Tokotala yango kaka boye, tika tiwa wapi fo toyoka mpe. Bon, bakombata bakangaki awa ti chaque chose a son temps. 99 jour ezalaka ya moyibi, jour mwa bakolo ndako. Bakombata bakanga awa mbula na mbula, tona obeta te, mais mokolo oyo tolamuki, non, esili, esili, esili te. Bongo oyo hémorragie oti kan tokofanda kaka boye, bana na biso bandokolaka, bayoka babêtises na hémorragie, kofinga, bofingaka bamusicien. Leta oza wapi? Leta oza wapi? Mpe mosala yango fosala mosala yango nde olasaka ete naza leta na mboka mibeko. Moto akofinga bato, afingi bato, afingi bato, na ntongo amoni na Ferre Kindingu na Ferre baolia, baokanga foto. Ah, moto kuna akofinga finga bona Fally te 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 te, non, non, non. Trop c'est trop. Tout excès butu, tout excès butu, ndeko na ngai, tout excès butu. Bango mo bamusicien faut bazala interpellé. Badivergence na bango batiango à côté, mais basauve honneur na valeur yango. Tomona bamusicien ebele bapasi baokende, baoza so respecté toka bato mo baza sans valeur. Or mosala baosala wana eza mosala noble, eza mosala eza mérité valeur ebele, po faut tia intelligence po et puis baza baresponsable. Mais na terrain oyo moto mo botambola na fingaka bato, bainsanité mpe baomono na yo, moi je pense que ezo kohonorer bango te na bavaleur na bango. Bayeba yango na niveau mpenza ya Fally. Otali motu mo nde afingaka Fally, na niveau ya Ferre otali motu mo nde afingaka Ferre e abeta mpe miziki te. Sikoyo communicateur ya fulani soka bandi kofinga Fally na Ferre. Et puis bacommunicateur yango misu makasi, bayokaka soni te. Kongoloko alongwe pa ekamwisa yango alongwe. Na dossier oza mpo tosisa mesili bandalo ndenge balingi te edi baliata balobi balingi te Jael ekosenga longwa. Siko Jael banda aza bongo, aloba te wi ya bande kosala na F victime. Asalaka kuna ti aloba bongo bongo, aloba nini bongo ti akotaki na vie ake kuna, bamemelaki ye nini? Basalaka na F victime. Asalaka kuna, bango balobaka. Bawanga na bango te. Bango balobaka asalaka kuna te, biso oyebika asalaka kuna. Asalaka. Biso mpe toyebisi bango. Bango bapiaki ye visa. Asalaka kuna. Wani bapiaki nga te, wani bapiaki yo te, so asalaka na bango. Donc basime basima, moi je pense que so bakoprêter hémorragie oyo te, bakuta biso bata vérité, tokonoyebisa bango. Solution eza nini? Solution eza kaka mibale. Oyo apoto oke na ndako ne, soki moyen ezali, bobeti ye makasi 2 mois, abima. Ntango akobetama bien. Aloba su te. Oyo ya kini, oyo ya Congo, leta asala mosala na yo nde bokangi mari ya tumba, bokanga mpe bato ebele bamozeki ndingi ba bato bakoza tambolaka te, azofinga bato trop, c'est pas bien. Eza contre bango mpo baofinga, kanga ye. Yoki nango. Toza contre bango te. Contre bango par rapport ya kibango te, par rapport ya mosala. Kanga ye. Koma kofingaka musicien. Kanga ye. Kanga ye, beta ye. Trop c'est trop. Donc tokaboli yango pene bien. Tokaboli yango. Baza na Kinshasa. Oyo baza na Kinshasa, leta kanga ye, leta na Poto na ye, po bavideo ezali ezocircule nyonso, bazofingaka bato wana, bato aFally, bato baFerre, bango nyonso, bato oyo nyonso azofinga kaka, azodépasse ya balangage na famille, azotouche nini, kanga ye, parce que ekomi badifamation, ekomi bainjure publique, c'est pas bien. Tosuka na musique ke asala etondi te, abeti mpiaka, ayembi mabe wana, elekaka nango, mais oyo ezokende wana wana ekomi de trop. Donc je pense que mosala wana ekomi na maboko ya leta. Mais oyo apoto sikoyo, luka ndako na epesa adresse, opération plagisa kota avandaka, moto eyebani nde communiquer adresse, barécupérer vrai nkuba ya bien, et puis voilà, c'est bon. Ntango ozonga, omonake on se calme. Donc napesa mpe bambote na bato bazosoutenir biso basola balabala sans soutien mobulu. Donc na Paris namoni la famille est sacrée, hein? La famille est sacrée, Ladi Mabilama, LMLM, Ladi Mabilama. Donc wana mpena libota wana, libota. Donc Ladi Mabilama, papa na Grâce na Keina Mabilana, bango bazalaka na Paris wana. Napesi yo mbote trop. Donc ndeko na ngai, nayebi ke merci droit au cœur na conseil opesai nga. Et puis napesi mbote na masa na ngai Jonathan Kuzula Pulga Aigle. Aye sikoyo na komona na Gentil Trace, Gentil Trans, PDG André Lema, PDG André Lema, Purvé à palais. Donc omona sikoyo la confiance du chef Maxime, Maxime. Donc ye mo oyebi nde tosololaki. Donc napesi yo mbote. Et puis napesi mbote na Déclaré Énergie, Déclaré Énergie. Donc moto azobimisa biloko lokola leta te, j'ai confiance Déclaré Énergie. Déclaré Énergie, wa tokutana mpe bambote na star na biso ya Lwanda, na nkombo na ye Gibson Mbiyavanga. Ya Mbiya, yebaki la promesse etini des Gibson Mbiyavanga, Yaniki. Abenganga mpe tusuka abengi nga. Yaniki yebisa sport kibambe, bosangana, tosala nde toyokanaki. Et puis na omona siko FCC, la charité bien ordonnée commence par soi-même, commence par Paulo dos Santos guerrier Vando ya mboka. Et puis na omona Veben Willy le Gabonais, napesi yo mbote en direct de Brésil. Et puis na omona mpe Godike Matandi, l'Union européenne, esalaka ndenge olobaki. Et puis Alvege la Pulga, papa Monyokoli, motema ya mama Monyokoli. Alvege la Pulga. Nayebi ke direction déjà Sylvain Lumbila, lelo eza anniversaire ya Gilles ya Kambaji. Joyeux anniversaire, ouais, Jules Akambaji, voilà. Du bonheur, rien que du longévité, prospérité, tout le demande. Wana nyonso nde bolingana ya no sido. Donc mama nganga. Tolia biloko nyonso lelo. Chouchou Play, beauté Hollywood. Ah, chef du cartel, Chouchou Play. El Chapo. El Chapo. Nayebi po nini nabengi yo ndenge wana, donc Luka azokoma fort. El Chapo, nayebi yaka ndenge wana. Ata babiloko omona Facebook mikolo. Donc nayebi ke tout à l'heure tozala wana ba Sylvain Lumbila, tozala wana ba petit na ngai. Na petit na ngai nani, directeur, Patricio, Patricio. Napesi yo bambote. Donc, et puis napesi bambote na bato nyonso boolanda ngai. So oza besoin nango, contacte ngai na +244 938 734 754 734, 938 754 734. Soit okomeli David Wembe, Masola Balabala, basuggestion, makambo nyonso, baconseil, biso tolingaka na biso baremarque. Soki mpo olingi libanga ekende na flèche ale mpe ezonga na Galvani Ndongala, Galvani Ndongala. Galvani Ndongala. Kombo bien, Galvani Ndongala, président bachangeur ya sanateur na palanka wana. Yazala wana, omoni mpe omona mokonzi ya balabala ndenge plata nzanzaka mokonzi awa, ndenge sikoyo yaka mokonzi ya balabala, komona Espoir Ngoma Yonzika. Solo ebembe. Solo ebembe. Malgré, malgré, bon. Et puis na kosukisa oke na oyo bongo. Mbote nanga suka, napesi ya Ndela Mandela Weston, impresario, en tout cas. Depuis Paris. Voilà, et puis na kosukisa, mbote na mère ya bapetite Thérèse Ndaya, mama na Thérèse Ndaya. Et puis kala mboka Patrick Difwana, akala mboka Patrick Difwana, président, nayebi ntina na ndenge yo ndenge wana na ndenge akodi oyo oyebi. Napesi yo mpe mbote pire via palais. Donc on est ensemble, bato tu bwana besoin na biso, Masolo Balabala, toza mpena dispo. Toza mpena mpona bino. Bocontacte biso, bokozala déçus te. Pamela Mayala, la femme à la mallette, kota mpena Masolo ya Balabala. Eza kaka yebisa bango, zoba asala makambo ya bazoba, moto ya mayele asala makambo mayele. Pamela Mayala, yango mpena ekosala bien. Jogolo Manisa l'international, Jogolo Manisa international, kota Masolo ya Balabala, ekosala bien. Yebisa Kitu Travel. Kimbondo, visa, visa, Nzambe wana benga. Wana erataka te. Visa lola, okota yango, erataka te. Donc Destin Bukanga, Destin Bukanga, Destin Bukanga, kota Masolo ya Balabala. Absence eza mpe mwa trop. Tosolola mpenza, tosolola. Fiston Mokende abeda shu dangola lisolo wana, fo tosilisa yango. Ekomokende mwa bien te, chan akomi mwa kolela trop. Fiston Mokende abeda shu dangola. Bazerit Ntsakala na Mwanda, place oyo mpenza banoko bakendaka kofanda, bajeune fille, bajeune garçon bakendaka kofanda, bamela mwa eloko ya malili na Bazerit Ntsakala na Mwanda. Donc Bazerit Ntsakala na Mwanda, bokotaka kotaka kuna, ekosala bien. Nakapeka na base sikoyo na Kini, sikoyo na Christian Muteba, cadre ya mboka, Christian Muteba, cadre ya mboka, masa na ngai. Et puis napesi mpe Christian Kandolo ale ya Masamuna, et puis Djibril Mazoa, Djibril Mazoa, contrôler bureau. Donc à bientôt. Nayebi ke toya mpe na Kini, na kozala na mwa Kini wana mwa 2 semaines, tosolasola kaka ndenge ezalaka. Et puis napesi mbote ebele na Zibila Kumputu. Soki na besoin, il faut ke poto po ya koya te, kakuzako fwa kumputu, mutu nanga. Zibila Kumputu, fwa kumputu, kakuzako. Wana azalaka yanga manjela ya palais. Donc garçon, États-Unis d'Amérique 001 t'appartient. Donc nayebi ke on est ensemble, tokosola ebele. Plus Gloire Tungu, mutu atikela. Gloire Tungu azobelanga te. Tous les temps, tous les petit na ngai Olivier na Kin, petit na ngai Olivier, okende Kini, bon séjour. Kate tokozala no awa, osola mpe na veno Carlos Fuila. Et puis ndenge kaka tomesana kosala na international Viki Bombasa na Brésil, yalingaka ndenge wana, ordre national kitoko. On est ensemble avec vous na Masolo Balabala. Bopartage baémission, boaime, bacommentaire wana botiaka wana, balike wana, esalaka biso mpenza bien. Tofingana nde te, tofingana nde te. Eza kaka mpona kopartage baidée, toluka oyo eza malamu mpona musique na biso. Masolo Balabala eza chaîne commerciale. Benga biso, nyonso oyo oza yango mposa, tosala. J'espère que ezala ya bien, noke ya mabe. Donc contacte monsieur Lubanzadio, contacte biso, banimero eza wana. Ata okomeli biso na Facebook, na WhatsApp, tokorépondre yo, tosola na yo sans problème. Donc on est ensemble avec vous. Ciao, ciao.